beaucoup fait ba congolais na hôpital difficulté ma balle zo kufa ba jeune eza bango tan vote maté mauvaise foi ba konzi ba pesi misala té jeune azo tourner moi za kanjo azo ko sa yé nzoka zo travailler mingi paiement muké Congo e bébité na osongela quelques ende ba ché Congo kachi poto mo na clarité ko kabo ba kabra ba kabila ba ngonga boleka na senga rapuité aide na ngeza na nzambe na bato boka tola pété na raté ke yo na yo tanga mo konzi pa benga non Sunga pepe bazo abomba linga tola pete bana mabonza. Kyo be ngana privé $10,000 na lingelo côté. Na bonga te mena à l'aise. Yo za normal to be di bomay. Yo za na vergle. Soko za ministre sa rôle na yo. Tika na sa rôle na yo. Komini ninyo ko fande ko lokwa kisasa. Boza na gombe na mitende za kisa kisasa. Na bato ando banga biso lelo ba komo ba banga biso souté. Bato bande ko pesa biso valeur ba pesa so sou valeur te pasta na lelo bene ba npe na Rwanda sunga ba NV to ba bundisa Congo mais d'ailleurs elo rezo sa mate bato ba ko fela la so ki loani ni so ki loani ABC yo hein Congo pe bongeza satate sataka nga ba mboka tu comment na ba gabo wa pi balia ka bien ko le ka RDC est-ce que oyebi ke Congo za lokola nzunga biloko ba lambeli bato ba leke bele est-ce que bato mi bende ba cheli bango ma mai Congo ba lumumbe za Congo ba lamba kito kitoko Tant même na bali bipole mais te bima le champion d'Afrique ba joueur ba leopard à carasso ba kena ba pays ba gabo ba nigeria ba côte d'ivoire ba joueur au temps ba le joueur à real valeur ya congo kenda wa valeur mobuta pesa afrique mon basso mon ligola congo to zengo sunga kutu ba tina ba tchad e kenda wa congolais c'est ennemi congolais awo sa pa ba libanais ont touché $300 ba benga benga ba journalier o ba ko sa lundi tu vendredi 18,000 francs ba tata ba na basi Mais on a mis la binette avant la benga, faut bien sous 1000 francs en bon on a eu. Si on a eu 4000 francs, on a benga yo, et ça a été. Parce que ça a été ça. Après, on a prié ma kambaboy. On a prié ma kambaboy. Babonga, babonga, te, tout est vanité. A te, ben, ben, ma fini qui drapeau, batani ma kambaboy. Ça, on reconnaît si mandat on a eu. Comme on a eu, comme ma kazo, il y a un bon modèle. Oh, oh, yo, oh, y a un bon foutier, y a solo, bali, banane, ba chinois, banane, ba pessif, fait, ba conti. Bon, tu as mis nos vérités, go ya. Mais batali bosso, bali, y a un bout, tu balou moum, ba soupe, et si, et si, li. To kuti misina bi bamba babaksi mai sabacha na moto baningisi bapesi bi biso kongwa mi bale kongo ma mai mai Omega show te boza ebele bo mesala kulanda emission na bino o esala rabino plaisir tango fa na ndako simbi telephone oza connecté na zola omega télévision ozola na emission zola omega show atuza ki na ba stress ezo sila obi na zola omega show e pesa biso elengi ya kulanda emission voilà na zala esenga ko présenter bino emission ya mokola lelo wa na profiter na pesa merci na mama Nassimu Keba autrement dit sec CG mama CG pourquoi pas na kabongombongo passe autrement dit kabo et je profite aussi à remercier ingénieur Papi Luzolo autrement dit Luzin Pichen na peso mbote belé et sika ozola ndabiso na singi na biso to s'abonner les sous makasi alors na zana esengo ya kopérité misa le lokasi na zanga mokote na zana moto bolinga kamingi moto linga kamingi bo benga kaboba no disons que c'est pasteur John parce que ba concerne zo sunga biso na zo ba commenter ba message ya batebele na WhatsApp na Facebook en tout cas ba na zaki na problème les théolo pasteur John a pesa magen na kata osika mais tozo bénéficier na yango alors lelo tozo ngisusu na emission lelo elongo na pasteur John on a pesi bonjour pasteur John bonjour mon frère bonne santé très bien pinza obi elo e kam sa pa pasteur John zara très bien 565 secret zara ni Na ya mukili na ebate kolo mukinda ponanga na ya Mon frère beta calcul tous les générations ça na cimetière kubanda na bébé ti na jinyo nyos Mais son atalinga comment ti lelo na za na ngana beta ali cela difficulté té makamba difficulté ta linzambe té malgré tout ntamba ko côté la nga ponzele funga manazo ali personne ya kolia
ngai na nso na lamuki na tongo tant que courage za ta na lieté no bakanzambe merci po pesinga pe manazala koko matongo ti poko ezaka yo nangate to mesana poto za mukolo kolongo kondi mate tant que naza na lamuki fona pesa nzambe merci o etikale siko bagara ko lukelanga lipa on eta linga so na bimite nzamba nganite asali par na lamusinga na komito tongo ti poko ngane na memanga po abomba nga suno koma lo lobby ce qui a la musinga na boko lukelanga na ko ma lobinde ndengeni n'était sans comprendre ya ngomoni ba tu faut pas comprendre ka checkinga tu la pète to la pète c'est la camion la muki aussi camion tient na parking ba moni ngo ya sika o check na parking bini vaje moi ya mwanda mais nzoka na kati 5 litres ko koma problème ça na unanga na développer kuba toki un nga na zaka kolonga te Dede, ndo moninga. Nga na bimanga ponga na jiraka nga. Me nga na nga toza mi bale to defendre moko. So na sale erreur nga pesinga faute nga pa pesinga raison. Me kolo nga mwisa nani nga. Panza ngono deta yango no mke mke. Na lobi boy. Ngai na nga toza mi ba li bale. Na bouje ponga na tindinga na bu na bouje. Erto kabwana komona ka ona kwa babengi aku akufi. Komanga tabolobi mwana yoka ezate nga ona hotel abino na holo bana lo na longwe na tiki wa yaki nanga na mukilipona za na zala komana kende ko boma nzoto pona nzoto soki na zibo mengo nyoso me to akotika nga ko pola nga meme singa mitifi ne ko talife lifelo so ko kompana makam na holo ba weza nsenye mama so yoki nga na memo na place ya facile ya ngomoni na kate la vie corne webi ko kate la vie corne Zandeni. Relaxi boy. Kobonga kobetela ngoto loté. Ko luka kobonga na ndenga concurrence itoke ndo kufa na nzela maipa pamba. Kobongeza zala les. Tala qualification ninyo ko mone ko koka na vina oposa osala. Libala nyoso yaka na mbongo nyo nyoso. Ko lia nyoso pesa ka nzoto ki kimia. Ko banda na 500 francs ti likole zambo mbongo. Ndaku nyoso ko lala okolo okolota mbetu nyoso ko matelo ko ni oko nimba ko banda na carton ti ne pas na éponge pasta na lobela yo loba na yo na la na carton na lota mala mala na la na kitikwa na kutu na nimba no noki pona bisa yo est-ce ya tala ngana mwasi na ngato la na litoko zemi bana ba kotenga mapoto ina litoko yalo bate ya yo tala vous comprenez très bien. So, na zong sa ba tu ba comprendre que kolenga mukilité yaka ko kokisa mission nzamba pesa yo. Oyo ko mono ko sala suka. Babonga babonga te tout est vanité. Na yebisa ka binoni. Comment patron sombi banda ku 30 afandi na poto to bangiye na mobola oyo zaka na kwa mukola kufa ki batukutu ba yete ba croix rouge nde ba lokoche be e bembe. Muto azaki patron ate bembe ne mafiniki drapeau batangi makabwa sala ba kokune si mandaku na ye etikala batu mususa alandi muto azaka mobola si mechere mo moko kuna matiche sokola mutakokata azate bolole kutaza na avantage po meme ki nyoso na si mechere asala ari asomba ari ameminyo nyoso ameminyo sonde yo mani mo omona kate mobola azaka azanga azanga tina mebalela ke makasiko le ka patron patron balela ke mingi te po tiki mbongo Utaki na ngolo fundu kende bisa tote toteka. Mais mobora la musaki ya bakunde le loti botika na. Botali bana tiki 4. Moi 6e mususu. Mbongo rien. Ba tutu bale la mobola ba kana quartier ba ka kolele pone sengoti atiki bango na banyo na banyongo. Oh, na se bisa yo. Kiwa mobola. Omona mama na kwe bakunda te wansi bote ma fila linga ki yemi ndoka nda defa inga mapa vaku akufa akena nyongo na kozela wapi mombongwe kwe ekwei mowei ebemba mobola isaka na makambu tibale la nandi makite mame ako defa ka $10 jeudi ako za mobola pasi eh oyiko kufa mobola gu o memi ba nyongo po balelo mi mingi sakana yo mobola po ale na bomi mobola le lama batali bana 4 atindi to cha bango wa wap yo mon matang mobola sakana basini so mon ka zo cha bwe nalia ye ka mbala mo mamo so mon na che bwe nga penda charge nangana oye ko kokatele kebe ebele o musabete maboko mama e akosi ngane kokosa
Asimisi ngaka 5 dollars tkenga bana 6 na kusuka. What? Musizo ngo yambaka eh hey, na boy nanga. Bolia katanga zaraki binoma, hein? Bolia ya binoma, binoma mo pa kwa mafuta ya nini? Ya nini? Binoma ba usa charge be, ebembe. Tala me ebembe ba bola ba leka na basini, boye, ba boye, ba boye, banga iku tute. Tala be mama bola. Kwa ba tambongwa le naonde. Ah. Be mama bola tiki BJ. Baya ma rappelle tina mutu ebembe. Ah le la mkem kya ya? Ayambi. Yo mwani teke tole la nanu, zira to teke lo kwa nasi, sima. Tanga kichara kosi ko pepula muke. Ebe mama bola ba security place ebembe za. Ebe mba patron ba security place ebembe za. Pabi ke tiki BJ, je te dis. Ndeko. Na lo bana ba ventir cheke makam na lo ba. Pour moi, je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute, je suis normal. Et si je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute. Je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute. Vie, conseil gratuit. Je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute, je suis un peu plus de faute. C'est profond. Kufiki na to na tondi eza la pondu ye shawarma ikoti mabu mabu na wese solomo moko ngabi mabe pomo na technique de guerre ala ta ville babe tele maboko ngana ke tombola to bombi nzo nzoto asombi mutuka share ngana matika de ces c'est na ke makolo te nakosi acheba milioni na banki ngadi dola na to zona tena posa jina mukye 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 na tuti banki ya yangoyo. Je suis un peu plus de piste. Je suis un peu plus de piste. Je suis un peu plus de piste. Mariano. Et ça, c'est un voyage. Si tu as une place, tu as une place. Ah, tu as une place. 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 Tu as une Non, pas ça, chez moi. L'ongola complexe, vous pensez que vous faute. Sinon, tout le monde a quoi en zamba, ça l'a complet. Il y a un moment où on a l'oula en zamba, on a tchanga, on a zaï niki, on a n'a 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 Olingana. Na opeso ba piste clé. O na lo ba so yo kingo sentir que tin na micho la pamba. Français a langue ya kin avion. Lingala lingala te na mona baba e bi ko lo ba te mangindi na mbongo ba tu ba lo ba ba ko so tu ba ngia lo ba nini po mi sambongo. Na vie e lo ko so bo mayo complexe ya ko mona na ya ko banga na ko affronter na quartier kola na mila famille. Fo mutu. Kokola nanga italinga teza makamzamba cha objectif nanga ndeko pia nga raison lobina lukelanga ni nini nzote za lokwa mutuka et pesa ba metier bele na batu pompiste amona ka mutuka kana station soke ina chelongo esa est-ce que camion aye quado camion aye otoboki pina ya bambia che mupe mupepe camion aye asali wapina ka toli koto tout anaka salaki tamo ya beti tol camion zo alors mécanicien côté ça italien tant que pika pan pan au benga saini asali nani na camion camion na ye camion moko ba métier be e belé nzoto no pesa na ba métier kundola yo bimsela yo isa facile donc isa facile nzoto isa lo mutu alors pasteur John mikolo to ozo beta code moko boyana soki ND soki ne je bi code za plus 240 mais beta code mo wana mi bundela na vie. Non, parce que je suis article 1-0D. Article 1-0D. On est l'axe, ni pasta. Tu as le périmètre champion comme la deuxième mi-temps. Tu as la guitare, tu as la matoko lambangé bi, et bimi. Match comme la demi-finale au pololo, au longue. Ah. Keba, premier mi-temps, on a joué Moussous, deuxième mi-temps, j'ai Moussous, Moussous. Ce qu'on fait, c'est que Bozo gagne, tu Bozo pola. Oh, bah, on gagne, bah, force à souter, bah, bien côté, belé, tu as la chaîne, c'est esthétique. Patron, mon qui est la dépense. Soko moni oluli aboma kinzo to lero sako yake tala erio patron zo sepela sako tse bele yo zo meno kwa 6 à 0 ta seli jeu de passe ba ko pola te yo loko zo pola ko landa patron te na jeu de passe bino fo jeu dala lancement oui lancement tika buzo ba nzela mai et simbite ki porter simbite le cao
bato mono liboma pona koluka ukatel fi corner age bando pousse bando lemba er makase ko sila na kobombela nga pana ya nani mutu comment na ba 65 ans fan de la mutu soy makamne baby alo mtakangie yo oya bonga ta tambola kana milimo ma mabe tous les patrons ça na fautité pas les kambo mbongo soy ba juger patron même négligence soy ba bengana patron milimo ah Bate, tambola n'église ignon so pato ba mienga ke milimo te ba bolande ba chasaka bango mi mingi piake na le belayo et puis tala ba tambongo ba banga lio makas ko le kababo ba bola tu le babola banga liwati tala ta zotamba peme na prince ata na sans frate ke ba kami atu tanga ko mona atu tanga ko mona bolole mo bola signature eh Pabete atamboli mokati a uche simbite vertige na mutu fo mena kufata ko kufa ke na vi na vivre nga seri mo mokati beta ki dikole ino nga ngesa ta fe di mon to panzana kaka o ke ndelo la ki o ke li felo a ke po mukile le kipa pasi sakana yo o mboka ba cha ko ngo kaka na la se tara mboko isa na maka nga na mela pote pote mwana si mwa mboko yo fo na tu bele bele hein Tout bien la paille, tout bien la lampaille. Ah, ici. Mokate le kanaketa la ndeko nanga mwasi na never. Oh, le bina la kimia. Na beti kroche pa. Ora timi le longi nanga ndaye na yela bandanga tana maya tia sinda. Oh, te menisi nanga manopo. Poto poto. Nga pe na beti kakili. Ah, chance a suka ya. Yango. Foti nanga tia. So yamba inga bende na le. Na le kitia. Na nako sa pona tu. Oh, nini. Oh, Fons Fantini, bandu ver. Yo ganga nalinga ka solo tin pa mona tege na ko vi na ko vide ta na jeka bi wanga sa mte ma bebe foti na ngati ko pe bandiche yo di kuita li bosa bi mi na pesi bebe ta ngwa koti ngamo na charger 6 so ka bi mi na bi mi ko na zo fula so ka koti na dundi susu bebe ngo pesi lo di kuiti moko ile na bebe timba bebe so mi ma zo longa lo kuboko mai do o mai tenga bi yo ibi ko ngwa fan bosa na bebe ko timbe li mai sa fo Bébé. Il va timber les mains à fond. Il n'y a pas de bimatel. Eh, Azolia Noki, hein? Yoganga. Dans le bon, on a mis Sarabana Mala, Mala. On a aussi Sangonio, Nyonso. Yo. Dans la telle, il y a une vidéo pour te porter normalement à Monsieur Zo. Dans la tonité, mais quand même, Monsieur Zo et Zongi. Pour avoir un passé, on a un peu de bimatel. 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 On a un peu de Neuf loutes nous sentis vraiment dans Potopoto et Zongsinga. Ce que ça y sert, moi, quand tu me feras timbre. Comment je mets ça, moi, dans Potopoto, mais je me colle au Sengima, Mai. Il y a un Mai. Ce que ça y est, moi, timbre. Au Sengima, il ni, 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 ya ya ni, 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 Natali qui est là, na zongi na kaki ba bébé nyon so se balé ba refoula rapo poto poto ay na sali classement équipe na munoka mwa na toka na musapinda na chaina samba nga ndira sanzi classement classé yango pe oh ya bisayo bébé ngo pe lo koso bunga ta tona kitan ya luka ngo bol yo kanga zong samba nga yo zela mama ya bongo dun yo tama pese mamun ka mamene hi ko sekeye Yo maman, eh, tant que je peux te donner un tenabi, c'est qu'il a refoulé. En tout cas, Meli Penza. Yo. Congo, ça m'a dit que c'est ça. On m'a dit que Congo, Foyo Bango. Oui, ça m'a dit la formation de Zambalek Saka. Na vie, sur les humains, elle était dans la difficulté au Bengamité. Zambati a réussi à passer. J'ai jamais retourné à Bissin. Mingi va couper le cimetière à Valicola pressé. Mal préparé, à couper un bon. Il me mène à Bouzoba. Pourquoi le patron est-il de rabat dans Moussala Souda? Ah, ce que Moussala Souda, c'est que comme il y a un souka, on a vu qu'il faut qu'il y ait un kouata. On a sauté. Nga! C'est clair que comme à l'objet de l'Ebi. Nga, on a dit qu'il y a un sama, c'est qu'il y a un. Il y a un moment où on a dit, moi, si nga! Quoi, là, on a dit qu'il y a un benga, on a dit qu'il y a un benga, on a dit. Oh, pourquoi? Oui! Nga parti la sana bilo ko kana ko boma liba ko ko boma liba oh pasta soko lingi mobile il faut charger be e bele nga kolonda sana fufu na simina ning se so bina lokwa bili na kati yo livraison total nga na ko ba ke moshi lingi nga ti a parti la mbimbi
Na pesi yo 10000 na fungoli sana mbisi na fufu modela fufu na mbisi so santike wendio za 4000. Ache 6000 wa wapi? Boniko detecté. Ilambeli mabe. Na ebisa ya mabale bele pe kufa kabongo ya mama. Supa ba supa bandembi elalo kobunga te. Ate beli ndene zaka mwanga ngai. Pour avoir ce mangue, tu as mis na moi, tu as mis 10 et 500 francs. Et na na 100 francs. La sauce à tomate est télémarrant. Eh, bah, tomate est tomate, tu as mis un peu de pompier, tu as mis un peu de souk. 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 Comment ça colo yo zotela fufu muke so ina toni na reklame kominga obenga mobile ko or ça ne tatane ba bomba fufu nyo sanda pour so ga tiki ba so tu ba wole li ba kabolinda nda munda na ko si aboniko trahison mon abula papa moi l'écoute mon roi tennis o senga mbo na pesi 15000 o sombi so so mobimba e koma na tongo zotela nga mati ondrenga na bungi ke so se lala kana nzungu moi si mabe na ko le ba mbongo moke katana katana. Ok, on a changé le micro. Franck, on a un dollar de couf. On a 10000, on a 3000, on a 7000, babo, baboi. On a collé un zéro comme mobile. On a un peu de puta. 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 On a un peu de conseil. On a un peu de puta. On a un peu de puta. On a un peu de puta. On a un Dimanga Alliance tolata ka tolati na taliba nyama bakanga na mapangu teme basi bato sa mibali koneka biso to kanga mapangu so mona mwasa so sa débordé devant mobile so mona mwana mo so sa mwasa landia mobile ate fracture sa dire so moni so sa mwasa landia mobile se landi lake atinda ke tinda boys mala alandi pamba boy rien na peso ba conseil mobile pepo mwasa peso kimia zo ka en charge. Bola la kana mwasi na ndako na bino me kolia ne demande e depende na yo au pio valeur. Keba na mwasi yo mobali yo a choisi mwe che bango polia na po dame akomo livo na compte sa na banda ko tonda te boko mide. Fo mobali. Na yana so la kwiti malo bebele ko landi sa bana mbongo muke. Fo. Fre mobali yaka na 5000 pia madame. Yaka na 10000 pia madame. Fre mobali. Azana na souci ko lika mwasi na bana baza la lesko lika ye. Non, le banon clair. Qui a mobile au Sénégal mini frère? Ah, non, je suis web. Tout le maman soka teki. Ah! Baba langa na maman. Elle a mis balé, hein? A repère sur 5 000 francs, on a commandé bilo comme un cas sur une direnganga. Y'a un rognon! A son gars avant, pour qu'à ta faisait l'équité, te, pour ta l'anzou mignon, n'y en sort. Y'a le cos, le cababis, n'est ingana, kengela machine à team. So je suis un peu de temps, je suis congé dans le Natal, je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Yo, théâtre botanique, combien de temps est-ce que tu as? Je vais vérifier. Est-ce que ça se comprend? Je comprends le pasteur. Je suis un technicien. Je suis un peu de temps. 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 Dami madame, si on a muke, avo lamba, si on a technique na peso sala kabana tana ake. So bo lambi bade linge bela, monike, ataba liba kotonda te. So mbangu ba 100 francs kabole laba, bana. Pepe bango posa ma. Mama pecha mai. Ah, kwea na oya piyote, yaka na oya pompi, pe kote be, ebele. Oma tan fufu ko bela zotala nzaleza mapete ki ma ekangiri bu azola la simbi fufu lo gazo c'est la chez chéri oye ba yo toli apete pasteur John a vraiment tan ozo se ka ozo profiter ozo zo ape conseil surtout pour na bande kwa basi vraiment trop de li kelemba ba peso 10000 sa wenzo sa wenza 3500 obomba 6500 pour na ota mega ota ndo di bon. Hein? Ça a fait papa plaisir. On a profité na pesa mbote de la paille à Simit, na Sandra Kibikula, Daniel Akani, pourquoi pas na Taylor Muzama. Un grand merci aussi na Arsenal, Eric Arsenal, na famille Kimbembe Mobimba, Igor Kimbembe, famille Kimbembe Mobimba, na pesa mbote belé, pourquoi pas, na zo remercier.
esika oba yambi biso na LBK business. LBK business esika moya bia motala ba kitu lingo pema omela molo kwa malili sama kelele ya ba donc fani pena à l'aise au concentré esprit ou na LBK business ezabungu na sera venu panzi na kwanka ya shaba wana bazana 24 sur 24 soyez européen ma bien merci na bande connaissance bazola na biso. Alors pasteur tient tozo koba na émission na biso ya mokola lelo pasteur balobi yo o critiquer ba ta poto poyo kenda fo poto babi yo critiquer ba ta poto ol ba ta poto ba yamba ki o te ba se ba bi poyo kenda fo poto est-ce que fo poto za kana fo poto za bon wana ba zo ba te me ba limbi na terme au moni makama poto na ki parate po vie za na poto te vie za partout na kenda mbandaka ba sa makama minel ko ko ta poto vie za objectif a makanisi. Parce que la vraie joueur est dans le stade, il n'y a pas de tondi. Même dans le match, il y a un quartier, il y a un poteau, il y a un jogo. Il y a un maman challenge dans tous les cas. Il y a un poteau, il y a un poteau, il y a un poteau. Le poteau est là, il y a un guerre, il y a un poteau, il y a un faillite. Na moni batuna ndo yako beta te na kritika via mutu te na bindeke na mona ki ndemo na kansela ki poto nde na komi na poto na moni ya na ngono normal poto za kitoko batonga mais na kuti ba ventirer bele je te jure et puis poto est ça bien pour la facilité de vivre. Dans le baraso lingo nuna, aux à la l'aise fa na poto. Vrai. Poto ça na ba fantais chez belle na fille qui tigala kozalaté. Mais nga na zonga d'abord un pour na biki manque à gagner. Na beti 9 mois en Europe. 9 mois na sona saki a wande ça va. Lo na zongi Dieu est bon. Et belle na traki ba kuna, il reste ma frère to saki nda ko mosi kwa za na Paris. A katia ka comme Paris. Pas ça mi kolona siku tu bulobo au somone. Banda à Katsaka, si y'a quoi, misala Nicolo, menga tanto yo yebi. Frère, na vie n'a pas ce conseil. Nga na habité na tir nanga, nga nga nzamba sala batyon son na tir nanga. Nga na mona loko faute tant qu'il n'a respiré. Nga pa nanga échec et pa nanga le belanga rien. Échec pa nanga ça quoi répéter pour commencer une performance. Nga pa nanga ko wolola ma et le belanga rien. La maison de Timbelinga, on a organisé un gros lit en Simba, nous sommes notre même rechange. Eh, Azran a raison, c'est ça la vie. Et Bele Babonga, ce conseil d'Abongate, Mama Kuta Botanga, Nazo Longina, Ndam, mais tout à l'Obanana Yoka, te bongo yo. Pour comprendre. Naoye Bissayo, vie est un secret objectif à l'Ikambo, quand il fait Simba. Si on a Simba na vie, ça le cas on a tanga na classe. Si on a réussi na classe, er baniga bazo saka na Simba kaeta tanga. Na tanga baroka mozo tombola musapimi mingi. C'est grave vie. Er boko tchama sa on a kitia bar pour tel aussi sa face ben nzembo nini. Real a gagné na modia ni na Barça. Er on nanga na fendo kwa ki 10 na zo chekenga 2022 ki na kusila ba leki ba koli. Bana ba ser bazo semi bali ba kima bazo talanga noko nanga bango ye yeyo ngape ko na tanga te misala pasi ni na kosala pona pesa nda kuso solution eranga na za checking yo za na baro zo sepila eranga na obina otala chain tina nanga na mkileza wa wapi o juste ba wo langa tina niveau ni nini et puis na za ka pia kama na kufa ka tenzamba tikinga po pona nini bisanga na mituna do moni solution bima je te dis la vérité so yo kinga bagarera tembe na konta ka satate e yo manena nzambe kote ba beba na lo le talanga te mikumba na esuka kote ba u ba uta so so comprend e yo manena nzambe kote abanda yanga nini o chasse chasse na ko chasse ka natina nini ye pa mona na kate komni nini avandi pona kendo ta kota la e boniko yo ate abino mabe ha tala ye ba moto zana e Yeba motozana e là c'est pasteur John dans le bar tellement bien makasi oui ba conseil à boye et ça ba conseil à kozoa hein ezo sunga yo pe na vie ba conseil ça ba conseil tango zo yo ka yango ezo sunga na vie yango tango otala yango ko kanga mute mate partager singa baninga ba s'abonner pour na kolanda mate ya o ezo sunga na vie tu sais biso que zo la Omega télévision eza chaîne oyo. Et il y a un peu de polémique qui est pambaté. Zola négatif et sa chaîne est un objectif. Objectif, c'est un orphelin, une veuve, une basse, une soubabote, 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 une
Alors yango to senga na biso to s'abonner juste que s'abonner na yo na chaîne yangwana ezo sunga biso contribution des arts tant yo s'abonner au liker au cliquer na sonnerie pour la notification la radio contribution na okaka yangwana na vite passer John Momo ko na chaîne na biso zola Omega Télévision. Omega Télévision que Dieu vous bénisse. Na ngaba batu basaka na flatterer ko kushina balinga te na lera kaka po babi maloka ba pile menzo ka bayi bayibi. Na ngaba ko mériter na fa normal. Boboy na binu ba pesa mbongo me ba liker ka ba s'abonner. Po bakota na kusunga ba orphelin ba veuve merci penda kota na penda na diker na bino ni na ngalo ba mon frère na ngalo ba boy oyebinga so bo comprendre de nanga bo comprendre facile Congo e bebité na ozongela quelques ende ba che Congo kachi poto mo na clarité mon frère est-ce que oyebi ke Congo za lokola nzunga biloko ba lambeli ba tubaleke bele est-ce que ba tami ba ende ba cheli bango ma mai Congo balumumbe zaka Congo balamba kito kitoko même misuni nzungu mo moko biso bato yele simato ko kutaka même nzungu me batali boso baliaki ba mobutu balumumba supe si esili to kuti misuna bibamba babaksi mai sabacha na moto baningisi bapesi bi biso Congo mi bale Congo ma mai mai oh. So yo kinga Congo mi bale Congo mai mai eh oto kutiti même nzungu Congo moko me makambe be e baby tra même na bali bipola mais te bima au champion d'Afrique ba joueur ba leopard à Karaso ba kene ba pays ba Gabon ba Nigeria ba Côte d'Ivoire ba joueur au Tanga ba ko ba joueur à Real valeur ya Congo kenda wapi valeur mobuta pesa ka Afrique momba somo likola Congo to zengo sunga kutu batino ba Chad e kenda wapi Congo elongwe na niveau ballon e comme na niveau ya bala rouge tie comme eloka pe ya pema po karate ko beta ka kano koye ba yo na bato andu banga biso lelo ba komo ba banga biso soute bato bande ko pesa biso valeur ba pesa so sou valeur te pasta na lelo bene ba npe na Rwanda sunga ba NV to ba bundisa Congo mais daya elo ko sa mate bato ba ku fela la so ki loani ni so ki loani e bisi yo eh Congo pe bongiza sata te sata kanga ba mboka tu comment na ba gabo wapi ba liaka bien ko le ka RDC je te dis na lo ba no clair so yo kinga avec amour ko ku fe ba congolais na ba hôpital difficulté ma balle zo ku fa ba jeune eza bango tan vute mate mauvaise foi ba konzi ba pesi misalate jeune azo tourner moi za kancho azo ko sa e nzo azo travailler mingi paiement muke tanga lo ksa mwasi mwasi ba zana ba basi msu pembeni ko meko nyoko mama kazo ya kana mbonga modeli o oyo o yango ba fuche ya solo ba libana na ba chinois ba ne ba pesi fefer ba konzi bo to mino verite ko ya se jeune aboko bima bimi ko ke bobolo liye tika fane na ndoka za tabi senga za na santé ka sala ka ba betele maboko me asila nzoto na mona mutati musala zola na butu fo mona oni ko tutate ko tutate ya mona compagnie me magana no me magande danki ini ngana kende compagnie ko mema seli moko boye ba misanga sac ya 85 kg na si mundo zota nzoto na ngate na sac yo yo za normal to be di boma yo ngo za nda vegle yo ba to solo ba mabenga bi mabe bozo tanto to na danger Boula boye desa o komi koko na nzoto elongya ba jeune mo so nuni avant na kati. O komi na masi tangote fosa na batanga wisi bibaka ba kapore monte mingi. Ngabi oyo sa machine a gagné te. Pa na kata musala na bima revendiquer droit. Nzamba ko kota na par na yo. So so défendre loko esa vérité nzamba ko tina février, je te dis. Congolais c'est ennemi à congolais. Awo sa pa ba libana zo toucher $300. Ba benga benga ba journalier. Au bas ça lundi tu vendredi 18 000 francs ba tata banana basi mais roba na bino tu avana benga faut pianga sous 1000 francs na mbongo na yo so ko baya kata 1000 francs mwa benga yo ezate ba tata na kisasa apenga na puye makamba boy na puye makamba boy ya mwa ninga na linga kukuta na bato yo ba bonga te ba kota nga diabo ko kabo ba kabra ba kabila bango ngaboleka na senga rapuite aide na ngeza na nzambe na bato boka to la pete na bango pe chaque mission ti na bisi na boya kutu mabonza na rateke yo na yo tanga mokonzi pa benga non sunga pepe bazo abomba linga tola pete bana mabonza kyo be anga na privé $10,000 na linga lokote na bonga te mena alaise bongisa pei biso tuto sepela uta matabu umenga zaka tout droit to défendre loko moko pesa biso so kimia zo bazate na Congo bolola zate soko za ministre sa role na yo tikona sa role na ye je te dis mukileza kwa dame dame de pays ba bouchon de bandine c'est le classement des ambassadeurs tous les bouchons de bosse bazar ming sacrifié mettez na famille ba tumi ba kufa
monsieur bakanga mana coin avant bima faut que ta dame bon surveiller et ben bana kisa ça fait simba faut yo bonga bon pese musa musala monsieur peut ben pas ko ta dame pour pese la solution à la famille schéma. Et ça on comprend. Et puis na vie sur le quotidien te maman matel moninga ezate yo bouchonini yo. Et puis ça on comprend. Pour matel moninga faut ko ta dame. Ah. Soko me iko zambo on demande pese ba conseil wana tondi mi. Mais premier conseil, il y a ma parent. Papa bonga bonga te. Oazana acha kobota yo yo kai ming. Conseil gratuit. Ko nous na bacha ba milo ba nunate. Mutateli matama nuni mama komiko ko banga e fasan. Je te jure. Tozo kufa avant, toza na mbongo na mayele me to kufi avant. Ba mpaka bazanga mbongo bazanga tina me ba nuna ba kufa kate. E komika na ndeko so jeune na kufi ba bambeli mikolo. Poto tamboli mabe. To luli mbongo sa to lula ndela sa je suis pesa kiboko ko nuna. Ba te ibino mabe. Je te dis avec amour. Bon renverser pour voir Nzamba Tchate. Papa ta tangate soko wololie au mitchef singana kingo. Je te jure. Papa ta zana misala molina mama bundise na sapongi kote moi pesa mbota tata para bota yo. Ola tia musa pe tumoli makala moto. Atoke na gegu so tumoli mingai. O ko prier Nzamba ko protéger mais bi sengam kili po mwana ko sote po cholata tata. Fo senge pa pardon. Ana lobina meminga ngambo. Yeba chema yo. Yosia biaya. Contrôler hein. Est-ce que ma patron a tazana poste monnaie sera qui m'oupe pas pente raté. Est-ce que poste ndé pente? Jamais. Yende mutapé? Abimission. Ah, pour moi na ki mututo a mutu. Il m'en a pas ça conseil. Ato ça la 50 ans na poto changer teinture. Sur côté oui, c'est ça sur la parfum? Jamais. Donc c'est ça avec pasteur John. Et on tous singa bo s'abonner massivement, liker, aimer, commenter. Partagez cette vidéo, Mokil Mobimba, Batunia Souba, Balanda vidéo. Vraiment, dans la nation, ceux qui n'ont pas la Pasteur John, parce que Batolo y a Pesara, et ça va tous les autres sunga. Mambo Pasteur John au Bagara solo. Moutoumsou soit bengol, affaire à 10 000 dollars, au bois à Nia soit M. Soko Mofinga, la Baninga, non, mais yoka Pasteur John. C'est un mot, et sunga, Batoumsou soupe pas se pela. Batabouinde, Pasteur John de Touzana Bango. Ola la boue na tongo yo kuta yo ka batu batondi batano ndomo bango lendi baye bazumbo ba ke mardi sous ba koya mercredi sous ba koya pona yo conseil yo pesa bango na place basunga bango bako créer mo lo mote pom tu na mutaza à l'aise de konanga ina zo zongela wa tala yo kanga bien ba famille opeto moni yana ko kaba yo kabeli batu baluka na vie simba na ko kaba yo pesi po batu ba moni ko kabi menjo ko lingi ko kaba te c'est ça le problème. Parce que Bakabelo na volonté, to Bakabelo ka ki oliki mutungisi ma. Non, ba no clair. C'est ça. Frère, ngana kontaka na ngana tokeleli ndena pia ngo valeur. Yo moninga atana memi ki porteur wololinga, atana 8000 francs na koti male wa ya biloko ilala na likaka pulu pulu te ponza mbebi ki atoki na musalo ya mérité. Na boya ko kende pa bandeko na li asosu ba betenga maboko mais na baliki ba bandiko to kotonga jamais. Ngai na kenda kotala bandeko mususu ba meni pa memi sanga bana ba 9 ans. Na bimi boy pa mutrakete la pe petit nanga. Oroba na mwana ke tien ko manke oncle te, me kuta sele ba eh ya sala ka batuka boye. Dikola nzala. Mwana mke amoni ke papa wa yaka ba mingi. Ifeza na beta kalikili. Yo moni soketa la batu. Ndeko na propre moni mwana moni ayiko ya mbombangu batonga ko na ndenga mala ya mala. So moni oye mwana penda kola moni wa kimi. Bon ko sasko kendo ta no na yo segi fe ba tonga ko na ndenge ya ya mabe siko so kama ba moni ya bandimi metanga sala kate ba tonga kana ze ba tester kana mwana tia boko ya mbanga segi fe ba tindika nga fo ko ba ko na kozonga to kwa lokwa loko so pesa ko kende zate moni pe ba lambi mo kende zate ponga mbana mbana ba kana ko yesu sa te mbala su na lapa na mitema mena kenza la 4 jours no sa ni na songa ka ku kuna wana ngana keka ya lelo penza njoka na ya ya kozango. Au moins, on a 9 ans, on a même un an, on a nouillé. On a quitté Sanga qui est sur Yasuka. On a dit que c'est un mandat. Je ne peux pas. Passe. Eh, on y.
Je maman qui yo banga na mikolo te. Yo banga na memi ya na bondi. Soka le li na raté fou, fou fou. Banana ba moni singa boy. Na koma fana ya. Mwana naza. Akenda ki classe moté mekiti. Amwana te posé nekuna sambisa ngami mingi. Musu za tunanga bana français ba ba réponse ma ben. Autu nanga na français pourquoi ya kaka wa olia ka te pesa zaraka. Bana nga okoli hein. Mande mwana wa étudiant. Ma keso ma be. Akretio molu ka. Ya ya ko sande nini semba oyo. Yaona Paola mbanga na telinga tana ari abisi na mema kifunda pondo uti ba 207 kena kende kotala ba batu. Nga na Paola mbanga. Yo mwana nga tabi ba opepa na kendaka. Na pepi na ngiringiri. Est-ce que c'est un comique ngasani? Ba koyeba? Mbongo na poche na zole nyi. Kongo za na pasi azoli wa? Wa. Bisinya sinya babiso. Yo mwana nga bar poto yo. Ngoko mwana fufu pendo moni moliete. Me na pimelo pete morate. Me vain na ndako. Nde masina na pese code. Code. Masina nga to sola na makasi. Atene na 10 personnes. Aibi deja. Soka na kwanzi mutu. La sike bimisa ndambu bomba musu. Mususu. Sona chema koloka 1 2 aiba kaso ne to fandi. Ata ba kamali. Chabi longa mama teko lia kanga pia ba ile lo ba liawa. Mwasa kutala ngaka na makolo. Sin. Sona chega 1 2 sike to tamboli makolo ko ya ne loko te. To lambita bongo solo yo. Wana bandi kasi ba kosi la ba voisin te ne se papa lupanga chaka ba plafo fu ba sole ka bana libe. Wana batami nanda. Nanda. Mayokota. Exact. Propriété privée. Oh, tu le bindo goyo? Oyoka. Foué bashima. Moni moi ça malunga, comme premier ministre. Ça na betika maboka. La sike na ina mwa mbongo bimisa nyoso pombo ngeza na po? Na poche. Et ça va? Ba code pénal. Yoko ka code technique yo. Technique exacte. Ke bana moi si ozolo ba aya lobi B fo momi. Moi si fo ku vi papa. Frère moi si fo sa ko garde corps à papa. Avant licence sa papa fait soi yo. On a une garbasse à Kéry. Attends, ça confond Bomanga si, si il y. Oui. Et bien, ça va point. Naïe, ben, le couche à l'ibosso d'une distance. On a un peu de temps, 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 on a un peu de au pèse mbongo bandu benga mama nyonka pembeni nayo yo moyo kotala mbongo ngwa yango longolo longolo tika ah izete leko sambu sa papa moi si jamais ko sana ba rapport be pa mobile na ba no conseil moi si nini yo uti musala amona maboko pambo so pèse bango mbote yazo yambate elo kali bosa ko banda kande kasi ba nyonga mafi leona za libanda for mommy moi si fa pèse mbote tuno uti wa wapi bongo ni nzelo uti wana moi si bien na ma no claire comment moi si to osola no tra kantori di leur nyos ko za deja nga. Si tu as Simba Android, au bal, tu as un peu de Android, tu as un peu de temps. Tu as un peu de TikTok, tu as un peu de maman, tu as un peu vérité, ma fille est un peu de temps, tu as un masque de vérité. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un téléphone de sonné tu as un peu entra mu tema tuni o ngane na olingia kemba pembena kimini seke mbananda bengi omona kalobya ku maesu si ata bandole masia siminzela ki otoke ndegisi na sana mfutema akai na we mibali ba monaka yamba na miso mobali tanga kombali kamoyebi tanga kene pembeni tena kaka soedi na mutimo seri kamba pa ya pamba ba attitude ebe bisa makambo attitude we gisi batia ka binote ka mfutema non mobali fo se soumettre fo e ba kotosa mobali makasi deba mibati ko pesa mobali fo titata sana ngo. Ngai soki to swani na gangi a kita libosa ba tufanda nye foti na nga bomba kota nga moko gangelanga basi ale lote e bela français na anglais ko finga mobai na miso abatu na pese mbonga wenzenga na ke musala zoti ya kolaksion pala tsaba baninga na locataire mama ndo ya tabini moko mbongo na osomba na ngoni nini ta na kosonga papa mbonga na mobali pa pamba vala na na quartier na maye okay na cantine na pompi bazong tsango si sima na boye loko yo yo sakana yo. So yo kinga. Ezo kota, ça c'est Pasteur John Toli a pété. Pasteur ngoba sani. Na seki nde pote seki. Matia boko songo wa wapi? Est-ce que ça en foutema? Tolo ma kama mukili. Oko ki penza mbasa asali. Kaka blocage, malédiction ya nini?
ngakoloyo comme attend on a zolingo monenga na bakuito boya kite po pour la tu na kona tika kuite comme trop tard puis ça ne bandé je te dis avec amour yo pe mobile so comme na mwana dosé so ça na trois bouteilles kite na moko yo na porte ndao longo comme ibala be goïsta ça pas changer pays mais monde ma belle ka en route à musala ya tini mwasi masang moi ça sombie moko zomela moi sina mwana batala kilo kwa yena tv. On a dit que tu as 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 dit papa. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que je suis chez Mandé. Est-ce que tu as vu ma belle? Écoute, vérité, c'est un goût. Bate à la sagesse. Nzambe, c'est un Nzambe. Linga Nzambe, na mutema. Koto sa Nzambe, va commander le quoi tricot na publicité. Dis que je suis ici. Alléluia. Yangote. L'église est en bonne abotos. Mais vie, Luka. Nzambe, va sala. Bimisa catégorie, le koyo yebiteka. Kende kopi sala. Bate bien l'église qui vous a mis tout miki la tokani ma bo. Babengo ko pa ko pepa to ami tu mikila te basa nganga misala wana te okobonga koma ye moko kolo mukila ya afutela wa wapi ti kolo mukila zonga saka bifanda fanda pa ba tunakosi me mukili ya ba sakana c'est ça. Nous sommes vraiment arrivés presque à la fin de notre émission to komina suka émission cela. Je profite à dire aussi merci na papa Paul Odimba Auka. Merci papa Paul Odimba Auka. Et nous avons aussi surtout s'abonner. Vous abonnez à la chaîne Oyozo Omega TV. Et ça pour nous, ma contribution à vous. On fait les mots qu'on là quelque part. Maman, y avait Vazan à Posa qui t'a mal à Zan à Posa et à Chassa Soukali. Vous contribuez car juste le temps de s'abonner. Puis aux yeux, aux pandi vidéo, n'a pas de quoi s'abonner. Puis Batoli à Boukouzango, à Pimaté à Boukouzango. Vous l'ingara, et c'est qu'à Obete Maboko, Bengala Demo, Toli à Ngoyo. Merci, Nasepe Nabino Bozake Bele. Merci, Nabana Nyoso Yangiringiri, Bozake Bele. Nasi Nabana Tuyangiribo soutenir Frère Nabino Yeyo. De Nabino Nesko, ko soutenir Zara Tang Yo s'abonner à la chaîne Abiso Yazola Omega Télévision. Na continue sous ko remercier Nabi Sika Malam, Sika Komelelo Kamalili, et Sika Yakope Manios, Eza Awana LBK Business, juste na quoi ya Panzi, na direction ya Shaba, ou Pé Mabien Bilo Kamalili, Yakimeza Ana Pesimbo, Tinabande Konyoso, Nasima Kamera Namonis. Et les grands caméramen et pourquoi pas na représentant Yazola Omega Télévision na ville province à Kinshasa ndeko Montini Katanga na pesi merci mingi na papa Alpha na pesi merci na ingénieur Papi Luzolo na pesi merci depuis Angola na mon ami mon frère grâce à Vambanu et pourquoi pas à ma sœur depuis Brésil Gloria Elena Zoa ou na pesi pe ambote belé à toute la famille Pertus Kabolandi biso botika la malamu pona ngai to kutani prochainement na émission na biso ya sika Zola Omega Show. Bye bye, au revoir.